Votre fidélité nous rassure que vous êtes nombreux devant vos postes de télévision. Pona kolanda biso nde bomesana kolanda biso na Bar na Naomi Barcelone Star TV. Babi mpepa sika, mpepa sika, lalu ayaki boye, lalu aye boye. De tomesana nyonso tu makambo, babi nyonso tu makambo. Babi merci na ndenge boza branché scotché yolanda émission na bino kitoko invité face à lalu. Invité face à lalu nde makambo. Babi tomesana nango et puis bo s'abonner, bo continuer toujours ko s'abonner massivement na Barcelone, na Naomi Barcelone Star TV. Makambo, makambo et puis nabosani te avant na banda na opesa boss na nga mbote ebele bark. Boss na nga bark. Donc nga mdafuta nga la reza bark. Eh, bark boss moya ya pembe boye eh? Ya vrai chéri moko boye. Napesi mbote na RK Muchanga Champions League, hein? RK Muchanga babi boss a moko RK Muchanga napesi yo mbote. Zola de la Cruz, Zola de la Cruz napesi yo mbote ebele mon vieux. Et puis nabosani te na Naomi Barcelone ye moko Star Aline, hein? Yaza Star Aline. Jiveshin to le père de jumeaux napesi yo mbote. Napesi mbote na maman Marie ya Santa na kati ya Londres. Napesi mbote na maman Brigitte Katanda LBK Vision. Fondation Chief Makiadi multimillionnaire babi bientôt des communes ekoloba donc masa na ngai. Ba mbote ebele babi du jour au jour tozolala tozolamuka makambo ezobotama. Et lalu aza moto oyo azelaka te makambo ekomele na ndako. Nayaka koluka, nayaka koyeba tosolola nini ezoko se passer et puis totika masolo ya cité. Ah, balobaki kuna, ah, wana sali boye. Vaut mieux toluka bato oyo baza mieux placé ya kobetela biso lisolo oyo. Raison pour laquelle naza na attaché de presse, nga nabengaki attaché de presse moto ya makambo, le King Gogan suprême. En tout cas Igo Kapongo, soki naza même moral na yo déjà ofongola nga pour napesa déjà invité nanga. Bonjour, bonjour Gogan. Voilà Lalou Maleba, trois fois star. Bonjour na yo pe. Bonjour na bandeko tout baolanda ngai na nzela ya Naomi Barcelone TV. Eza mbala liboso na nga na naleka na émission na chaîne oyo. Wana chaîne ya ndeko na biso vraiment ya tosalaka nde bolomba. Yo likolo oyo tose soutenir kaka biso na biso. Donc chaîne ya Darby Matuka nga funa ezala wana sans cause, sans likambo, natika makambo bato mpe oyo biso totiela makambo yango un moment crisis ezalaka mwa trop. Donc merci beaucoup na bato baolanda nga na nzela ya chaîne oyo. Merci beaucoup na Nzambe oyo ya likolo. Merci beaucoup na tosinale. Merci beaucoup na Ave Maria Mama Yesu. Merci beaucoup na Ange Gabriel, Ange Michael, Ange Iriel et puis Ange Raphaël. Merci beaucoup na baye bawa bakufa batika biso. Donc nabengi molimo kokobaka na nga oyo akufa ezala awa pour pete mandutu molimo Nadine Pika Diva badeblondo tour baza longo. Merci beaucoup à toi Herman Kasongo Molimo Ebenezer, homme fort, donc homme fort le Chilobo akoya jamais tomba jamais. Merci beaucoup à toi. Merci beaucoup à Serge Lukoki, le mannequin les plus suspect d'Orléans. Beloti Mputu, la belle Mputu, mais avec nanga propre. RK Muchanga, on a beau frère biso. Beau frère RK Muchanga. Donc merci beaucoup à toi aussi. Donc voilà quoi. Voilà quoi, babi tozana Gogan. Merci beaucoup na Igo Kapongo, babi muto ayebi ko manier vraiment. Hein? Muto ayebi ko kotambusa pe na machine très bien. Et puis na bosa pete Roli pour l'assistance na yo. Merci beaucoup. Et Gogan to toye tosola na yo, to ana makambo ebele vraiment faut tosola na yo. Donc tozwa temps mingi te po toyokuto déjà ozokoma scénario na yo ya bafilm po déjà okomaka. Boni groupe Congo? Groupe Congo Herman Kasongo nde alobaka toujours eza bien. Et puis Congo eza ya Herman, eza ya makila Herman, ekotikala toujours ndenge kaka boyebaki yango. Donc voilà, donc peu importe bamopepe to bambonge, Congo ekufa jamais, eza toujours nde kaka boyeba parce que Herman Kasongo mokono wana akufi te. Donc tant que ye mo aza en vie, eza toujours Congo ekoleka na Sinac TV ya président Caleb, eleka na lisolo lisolo nini biso TV, eleka na Libaya TV. Donc voilà, et puis HK de retour, Herman Kasongo TV de retour. Boto bafilme tout sika tozali ye mona na ye moko kasi Kasongo bozwa na HK TV. Donc Congo eza yango normal. Congo eza nango normal. Du jour au jour kolala kolamuka makambo ezobota na mboka. E nga na yo tokosala assemblée te, towangana te mpo tosalelaka vraiment réseaux sociaux makasi. Affaire ya mutakalisation lelo na YouTube, surtout na réseaux sociaux, ola olamuki boye kingandi kuna. Affaire mutakalisation en tant que frère, nini okoki koloba nano avant tokende na individualité? Wa eza mopepe ya mopepe. Biso na Congo awa tosomesana solo bamopepe yango. Eza batamo babi ebola ebandi, ebola bokimisa bosuka maboko. Mais lelo oyo bato mosusu bamona mpe alene mpe besasuka maboko, abosalaki ebola ezalaki ya boye mpana yabikaki no nde ebola ezalaki na ntango wana esili. Ntango soki etisuka ebola eza yango kaka, eza yango Congo ya mopepe. Mopepe oyo eyeli biso ya mama mutakalisation, en tout cas nga nabengo fin du monde. Tomoke mpena fin du monde parce que tout à l'heure na fin Darabi Matuka, le monteur le plus célèbre na biso ya Congo, nayebisa ye ke mare moko boye ya RTNT, mama mokolo nabike, mama mokolo a mokolo meme ya bampia yango na barégine wana, po mare akomona de boye alede ba 60, mais mama mokolo mutakala epa otia boye. Donc misimba, donc na nzoto yango compliqué, mais elobela yango eloko moko te. Bapublier ye, omona ke chaque jour video ya mutaka emobima na Congo awa. Tomoke fin du monde. Et puis koloko esanga mpasi na basala ya Nzambe, na basala ya Nzambe oyo biso, mpo lelo oyo, s'il faut dire, lalu yo kobenga momino sikoyo sikono, ah, panguselanga ketch akobudene mpe nalembi, mais epa pasteur na église akepangisa cher. Donc lelo bapasteur baokipa place mwa monene epa bandimi. Tomondima kondima baloka banzambe, ondimela ye, mais komona babiloko mwa bongo, ça décourage. Ebele bakopengwa, bazonga na mokili babêtises. Mais est ce que oyebi meme mpa Nzambe, moto abongoli motema epa Nzambe nde bafetaka na lola? Siko moto abongeli motema amosi na niveau akochange esprit, azonga so mokili kaka mpo pasteur adécevoir ye. Pasteur yango azala kimia te. Donc affaire mutakalisation yango, tosepela biso nango te. Et puis bino mpe bato oyo bopublier babiloko wana, esika bosali babiloko, biso ozalaki te. Bokomisi lelo, lelo Congo akomisi YouTube lokola neti esika moko boye ya bacompte à rendre. C'est pas bien, lalu. Topublianaka, totina na bafoto ta mosusu. Ah, lalu male balingi petit moko na kati ya bolingo, atindeli yango photo, sali be batindeli yo photo. Mais est ce que bokaboli kaka faut publier yo? Est ce faut publier kaka? Ekomi trop bassesse eloko yango. Toi, tu crois que na banigérien wana bacuku bana bacuku basala babesi te bavideo te? Mais tomona yango te ndeni na bacôte d'Ivoire, baboyengi bagou okoka basala bere wana te, tomona yango te. Pourquoi? Mpo andi kaka na Congo. Napesi raison na motu moko aloba na nga soki mundele akanga YouTube ezala mpona Congolais. Donc Congolais achangeaka forme ya likambo ofosalela ate forme oyo alingi. Lelo YouTube ekomi esika oyo bacompte à rendre. Lopan alo na apona afinga Darbi Matuka mpo amanke nga jour wana. O mais Darbi Matuka yo esika avandaka ti kekutana na ye, bosona na ye, ete po afikaka na telefone na te po répondre ye. Ozo comprendre eloko wana? Donc bato bopublier mosusu atinako video na kati ya bolingo, eza ye love yo bombango ozali mokabokabona po publier ye. So publier ye, bayebi ke par exemple Gogan Supreme amobala Sina. Ntango Sina opublier Gogan Supreme, okati Gogan Supreme asambo ye moko, yo bosambo yo bosambo. Lelo lelo RK Muchanga ahonora Naomi Barcelone, star na biso, ndeko mabele, makambo tu. Un jour babato ekosimba mpe te, po ti tolingana na boto toyebaka te soki toza ti mokonzi ya maoya ekoki mpo osimba te. Lelo est ce que faut Barcelone apublier RK Muchanga mpona na video ne moko boye? Basaki mpona bolingo na bango mbale siko public oyo atelaka biso, bope na public respect na valeur te. Ete public ana mpona amona mutaka na télévision mpo esepelisa ye, aya posa nango te. Mais pourquoi biso bakongo bato tokende babêtises wana? Mpo ani te epa babasi ya bastar nigérien, babasi bastar ivoirien, bape na mitema te? Bon, mpo ani epa basi ya bakini a te kolinga apesi mpona kini? Nga nafandi awa, obengo bien, nasali 12 ans na mwasi na Kinshasa, 12 ans na mwasi. Napesi ye mbote ya mosika tani yango oyo. Nayebi ke courage, makambo neke bien, tokabona aosafinga le 3 ans yo te aza bafoto nga motakala te, ana bafoto na ngai badouche, nakoki korappeler badouche naosokola, bafilmer nga. Mais pourquoi publier yango te? Mpo ani bafille ya Kine, biso bagarçon ya Kine tozala likanisi wana te ke non, fona publier kaka moto mpona sambusa ye. Eutaka na balibanda seke bolingo ya boso babaintérêt. Non, eutaka na libanda te. Oyo bapublier Ya pasteur na biso oyo oyo ayemba nzembo ya ye oyo oyo moto apublie yango aza mwana Kisasa. No to masque te, eza pasteur. Pasteur ya Moïse Mbiye, voilà. Eza actualité ya Eliane, soki Eliane, voilà, Eliane apublie alaka na poto te. Eliane, nga koloba boye na Eliane na pasteur Moïse, mais bango mbale bakabola batâche ya bêtise, parce que mingi bokolanda kaka pasteur Moïse Mbiye, mais non, to basite baclose bango ezalaki na média te, ezalaki entre bango mbale. Bolela biso na média mpo wani mpo sali mpo kasambusa mpo esimbi te. Soki esimbaka yango, apublie na média. Soki so mama bakanaki esimbaki te, yango apublie na média, yango apublie na média te. Ozo comprendre? Eliane, tomoni bafortune ana na Kofi Olomide, azalaka asala clip déjà. Est ce que la personne oyo tolobelake ata moto oyo abangaka Nzambe akosala clip na musicien mondaine? Napesa na Kofi Olomide raison. Mambaloba mpona bamusicien wana, bato yango tu epasala clip aza création te. Tomoni baimage wana. So ntango asala clip na Moïse Mbiye, azalaki wapi? Asala bana na 15 16 ans boye. Moïse Mbiye était où? Nakoteli Moïse Mbiye te, parce que aza pasteur oyo tondimelaki, mais ye pa mo décevoir biso par rapport, parce que omoni mutu ebongaka likambo ebima moko mpo na yo eleki makambo ebima trop mpo na pasteur na biso, trop gege bolingo ndanga bobobobo. Donc yo mutu bo mambo ebima eza mamba solo. Ye moko te na mai kalamba. Nokende bongo na baka mama motu, me nokende ti baza bamodèle oyo tolandaka lelo na vie. Mutu mutu asalaka mai kama ndenge ayembaka, asepela na ye, abonga mpe motema. Soki mutu abongola motema mpona asepela na mai kama nde ayembaki, ayoki mama oyo pene alobi na TV epo amoni na miso na ye nde pene abeteni bakekanga na nzoto. Oyebisi neti nini, aba neti nini, opengusi ye. So ntango opengusi ye, azongi so na mokili, un jour tofina koti lifelo, oka Nzambe aolimbisa, aolimbisa yo te. Donc Congo bati so baloka Congo, c'est comme si baloka Congo, parce que mambo ebele eleka na Congo awa ezaka mpona bapirima congolais. Bobela bongo zimbi, bobela makambo tala ngai na bamusicien chrétien ebele mosusu babela badiamba, mosusu na mbrière moko. Nga kuna nakutani na kuzu, tofandi place moko, totanga musicien chrétien ayembela Nzambe, mais tofandi na kuzu, amela noir. Mais on dirait bato basali mwa analyse mwa moke, on dirait Baluba badécevoir bato mwa trop, Baluba. Et puis frère na soso Michel Bakenda, bato mosusu babi ah na série nelobeli ti mpo nazalaka nango or aza moto ya savon. En tout cas, mpona ya Michel, nalongwa mpena linete. Nga na vie na ngai, so ezaka moto oyo adécevoir nga makasi na bango tu botanga wana, eza Michel Bakenda. Là vraiment, soki émission oyo Michel Bakenda otala yango, oza musée oyo oinspire ngai, tala, oinspire ngai na vie, okoimagine te. Opesanga baespoir moko boye, nakoma nango mpona banokaka banzembo no, nakoma film moko boye ebandaka mi te awa kitoko ya mwana mwasi moko euta na nzembo moko nayoka epa Michel Bakenda. Bakemba so bakemba wana, komona ye ndenge azalaka, omoi bamaekala mai ya bamoti miye, ah, fasi bato bandimela yango. Mais Michel Bakemba so bakemba na te, papa. Donc adécevoir bato neti nga bo nadesi makasi na komona mpe kaka oyo John asali ekobokomelanga mpona ndimela bamusicien chrétien. Ata kutu yo olobiki nga te, nga asamela ya solo, parce que avant c'était Matou Samuel oyo bapepane na mwasi tutututu. Okopone basi bakufa, bato bakufa, mais lelo ovan oyo eye na mituni ba bamusicien chrétien bazalaka na komesa biso na pa masumu na maboko ete pa masumu bana président bango te, bato ya théâtre. Frère Patrice, frère Patrice, est ce que makambo oyo topona ovandi kaka moso terre olobela omo te? Nayebi te pourquoi, parce que pasteur Mokulu atelemela no Mamadou Samuel. Non, makambo oyo eleka oyo, frère Patrice, otelema ozwa na maboko, parce que baosambusa bino bamusicien chrétien. Lelo obondimela moto andimela bino ozala susu te na makambo oyo tomona lelo. Nono ondimela bino ozala susu te. Un pasteur, un musicien chrétien mutakalisé, mutu oyo ayokaka nzembo na mosusu avalala abonde neti Darabi. Nalala mpa Darabi une fois, Darabi aobondela, ayoka nzembo ya frère bongo, otanga nkombo te. Toi sikoyo ndenge abondela bongo, abondela na nzembo wana, amo bapapie frère na mutakala, okwesi esprit ndenge nini na vie? Mamu nalala te banzembo banzembo ba banzembo ba Fally. Po lelo ngai na na avant nalala non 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 napesanga humanisme. Nzambe ya likolo akaka ke naosambela parce que akwasi na ta nzembo nzembo nayemba yango osota nzembo banzembo eza banzembo bademo bakisa mpe bavanti na bana bato ya mike mike. Ce n'est pas bien. Tomoni Mireille, soki Mireille, soki Mireille. Mireille ye susu. Donc attaché de presse à Moïse Mbiye. Ozomona ke du jour au jour makambo tobimaka makambo oyo ata so bandimelaki yango te, omoke bandima yango kaka, bandima yango kaka, ndeko. Voilà, merci beaucoup Gogan. Bandima yango kaka e babi elongo epa basali na Nzambe, ekoti epa na biso bacomédien. E Gogan, oza attaché de presse ya Herman Kasongo, oza chargé ya communication ya Herman Kasongo. Ofandi, okoti na telefone, omoni affaire mutakalisation ya Herman Kasongo, ojugeaki yango koma? Ouais, eza film écrit par film wana eleka na chaîne Belle Famille TV. Belle Famille TV, titre ezali Nuire à Herman Kasongo. Donc bomonaki épisode 1 ndenge batiaki bapoussière ya drogue na vodka oyo Herman amelaka na ye te. Nga nayebi kaka chaîne yango komona yango Belle Famille TV. Nga nayebi kaka, nataki koma motu te, nayebi na motu te. Chaîne wana komona yango Belle Famille TV. Belle te, chaîne kasi te. Chaîne wana motu basali film na bango, Herman acteur principal, mais sans le savoir acteur principal par défaut. Bazwi deux filles basecondaire, baprincipal oyo bazali na kati ya g. Bokomonaka na video ya liboso eza na pele video ya carré esalaki wana. Qui avait appelé alors? Na abengaki mpo enregistre video yango, kasi na abengaki. Est ce que ocomprendre? Moto wana filme, babengaki appel vidéo. Soki nabengaki mpo enregistre vidéo, parce que moto ana filme te, apublie. Botika confusion, bana na bapublie, bana bapublie. Eza film écrit, scénario, mise en scène, ekoti na Belle Famille TV. Alors premier épisode ya film ezalaki fille oyo batatu lokola journal ye nde asalaki principal na Herman Kasongo. Alors moto asalaki script wana azalaki oyo andaki kofilme na nsima. Bomonaki ekotaki bien bavodka, bien poussé ya pembe ya drogue. Et puis bomoni appel vidéo ekoti ya carré, elakisi ke y avait quelqu'un qui avait appelé pendant que la fille filmait. Botie te, bondimi kaka te, babi te Herman naka avance, bondimi kaka te. Totali premier épisode pendant du mois temps, le 26 comme prévu janvier, de deuxième épisode ebimi. Deuxième épisode, deuxième volume. Deuxième volume ebimi. Sikoyo fille ya pembe oyo azali na Herman, oyo bazali na mbetu, asali script. Fille asalaki script liboso na première vidéo, isiko baza na Herman, basala siko film na bango mpo kota na Belle Famille TV, en quelque sorte Libota TV na lingala. C'est bon. Te, toki toexplike yo, toloba nanu. Bomoni ke pendant que la fille ado distrait Herman mpo Herman asimbaka simbaka ye, atie signe oyo elakisi ke bokanga photo, bofilme check. Atie sikoyo nani? Et puis ye moko olakisi ayebi ate ke non, nde bande kofilme ye amaka wana, ye tapesa signal. Ntango moke bafilme, atie bota. Ntango moke bafilme, atie boye, abombaki elongi. Pendant que ataki check ya biloko neti ye moto asignale vidéo nde réalisateur valable oyo asalaka action check. Ntango moke bando filme nde banda kala, abi bando filme, atie boye. Toye komona troisième épisode ya film Nura Herman Kasongo. Herman Kasongo atelemi, actrice principale numéro 1 akangi Herman boye, numéro 2 liboso Herman abeti mbata. Mwa troisième épisode etikali 4 épisode nde balobaki eza 7 épisode ya film Nura Herman Kasongo na Belle Famille TV, na lingala Libota TV. Donc ekota kuna, babetikali 4 épisode oyo baobwaka doza ndambu ndambu. Ekota kuna, eza ndambu ndambu. C'est vrai Gogan, eza tricage nde tozoloba basalaki ndeko na biso Herman. Mais ye moko ndeko na biso, l'air azoya kokota wana, ayebaki te ke nazoya kokota? Ah, voilà, belle question Lalou. Nde tozalaka boye mpona piège oyo bien, fona piège kaka likambo oyo olingaka mingi. Justement. Voilà. Donc nga mpona piége yo bien, fona piége wana likambo olingaka mingi. Bato basali mise en scène oyo bakomi filme wana, baki Herman alelaka masa, alela boki, alela ambiance, alela bamomi nde bon bayebi. Ocomprendre? Donc soki ata soki bafilmaki yango te, Herman aza mwana ya Funa, aza artiste, asalaka de ambiance banda kala. Et puis ndenge ezalaka nango, donc yango ozalaka kito mosusu asaleli mpe ngo bafilmeli bango ye te, lokola bayebi deya ke Herman Kasongo alingaka kopo trop, bazwi kaka na nzela kopo. D'abord whisky oyo apema, Herman amelaka yango te. Herman amelaka grand, oyebi bango bien. Nayebi. Amelaka grand, amelaka Jack Dena, amelaka Red Label. Lalu so omelaka bien te, apesi vodka, ata bouchon moko olangwa. Oyo Herman asali ezalaki sous les effets ya drink. Mais quand même bazalaki na bango basi, koma basi bakoki ko bakoki komenace bongo ti banda yo botama do omelata diamba na vie na yo, mpo nga amela noa, nakoyebi so diamba esalanga na vie. Diamba kutu mamosala na vie, nga amela transi oyo, transi bombe. Eza mbuma moko boye, so oti na sa ketch, so otoki olangwe, so oti na sa lipiko toki olangwe, so osukoli olangwe. Donc balavaka te, so omeli bor wana ebukaka makolo bosiko drogue. Yo mo te na première vidéo amoni ke bafilme makote atyaka boye kuna te. Yo Herman oyebi ataka bongo, Herman na moto brutal. Et puis Herman so atie drink bongo etelemaka te. Ah, Gogan, so atie drink plein telemaka te. Herman oyo avivani na ville kwa mwasi ya mobali acontredire. Yo mpe. Herman aza mwa mobali ti yoki nga na noko epui nde na boyeki nalinga basi fo na basi ebele bango bien. Tofandi, tofandi, non, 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 kasi yo yo bisi biso Herman so ameli masanga to bor etelemaka moko, bor etelemaka te. Oui, oh Lalu, c'est comme si bozalaka. Lalu, totika nasekolokola mbala ebele. Babilo bosa oyo eza cope na nga, polémique oyo ngosa eza cope na nga. Totala babilo moko boye, bino bosala na nsima. Nga alala mpa bino pendant 3 mois, nakosi nalala na yo, oyebi nga so nalango nde ya se comportaka, okomi mwasi na nga. Même pas. Ngai na vivaka na Herman, oyebi yango bien. Na biso toloba bo Herman ntango mosusu bato balinga bajour nde bayebi nde bajour nde nga azwaka nde chaque jour. Mais na donc mpona naloba nini, bose contredire bino moko te. Oyiki Herman alinga basi mingi ti bobeza tu pede, boloba nini? Ese pede akosala basi partout po ozalaki de bango mbale, pede akoteza eloko na alali alali awa, pede okosimbi babwaki mpe silaki moko kizengi natanga bakoma bapede oyo basala bemission oyo basala batete lelo. Vas-y, tu es libre. Apo kotaka bavi kaka. Non, mais sikoyo omoni Gogan alandi yo ndenge olobi, nafandi quelque part, toyoka kaka malgré nde balobaka bacomédien ngo monde na bino ngo bolinganaka te, ka bato oyo la mosusu président Herman mpe asombelaka bière, asombelaka boki banini kali bato wana babino. Président Herman azalaki suweni, ezalaki alala eh, boexcuse nga mpona terme, abima na deux filles wana, ezalaki suwe na ye déjà abamba na oyo, abima na oyo ale nde baye kosala oyo basali wana. D'abord c'est faux parce que eza plan préparé, plan oyo eza préparé oyo aposa na parce que bato baza na ye, ata Herman aluki bango te, bango baluka Herman parce que basi bapréparé plan na bango. Eza film ekota na Belle Famille TV. Donc bafille wana Herman aluka bango, Herman aluka bango te, bango baluka Herman bango parce que bada na plan oyo bafe basala. Et puis pour preuve, la fille oyo apembe atokomela Herman sorry, désolé. Akomi pourquoi désolé ya nini? Mpo yada na ye prostituée bazwaki basatiko, désolé ani akomi amu désolé pourquoi? C'est faux, c'est faux. Herman na poto alala basi mibale mposa ya nini? Eza bafille commandé dj par bandi moko boye, il faut ça boye, il faut ça bon problème te. On a publié Herman na 10 heures Amérique, 17 heures à Kinshasa, na 11 heures Amérique, 18 heures à Kinshasa. Papa Herman aza na video na maboko, numéro anonyme, numéro na papa Herman, bata bazwango wapi? Nga kutu na kamana Herman nara numéro papa Herman te, mais tosolana ne bien. Abenge nga jour wana na numéro na biso ya numéro nani? So mutu oyo atindaki papa Herman video na numéro anonyme wana, soki ata ne mutu moko baleka anu Herman azwi numéro papa Herman wapi? Azwango mpa nani? Eza plan commandé, dirigé par bato mwa bana mwana mai. C'est clair. Ta première vidéo to Herman aboki fille na mbetu, la fille dort et puis atali baosinaki baofilme, bomonaki yango te. Mponi boloba likambo boye? Sa botala bavideo wana mpena bien, bolanda bavideo yango bien ti, bolanda yango bien. Ya liboso, appel video na numéro ya motu oyo afilme, babwaki la fille na mbetu, aotala, baotelaki, baofilme bango. Ya mibale, video ya mibale, la fille ya testine, bafilme, bomona yango kaka te. Eza trucage. To explique makambo ndeni. Alors napesi ye raison ndenge alonga soki nasala bémission mpona makambo yango, makambo ya video kolobela yango susu te. Ndenge nde totala banovelas, nde totala banovelas na basi magique, nde wana mpe ezali soki basala. Alors tu te sens comment l'air ozo ozomona bapublication deya na baréseau so Herman s'est suicidé, Herman amidie mbiki, Herman batie na ambulance, Herman aza na soins intensifs, par publié par l'air mosusu bandeko na biso bacomédien? En tant que frère comédien, ezosala ndenge nini? Elobela yango te, parce que eyebalaki toazo mitema mabe. Bona ete bakomi ata mitema mabe. Nayebi teke na comédie tokomi na kosimba bakisi koleka bamusicien. Nayebi teke na comédie tomona na plus de PD na balesbien koleka bamusicien. Nayebi yango te. Eza onga fonaka pe bato baza na télévision. Non, bacomédien tokoma to bamitema mabe, ibe te tokoma bamitema mabe. Herman Kasongo aza malade, oui, aa motu fo abela, mais ase suicider pourquoi? Nameki kojoindre ye banda lobi, naozwa ye te. Elelo mpe nazwi ye te. Donc bato oyo mpe bazalaka na ye, naozwa bango te. Bon, ekoki kobangisanga mwa ndambo, mais si aujourd'hui Herman Kasongo perd sa vie mpona bato oyo basali ye bongo, bakoganye nini? Eso bakoganye nini? Bakoganye mafinga mpa kokanisi mpo na télévision nafinga bango lokola liboma. Bakoganye yango wana. Et puis ngai nde nafingaka boye: mama, papa, yo moto otinda bato babenga na telefone, baintimide nga, otona na convocation na yo mosusu, bakoluka nga lobi, balinga convocation moko boye, so mpe ya Paris, so ya nini nana kuna. Nasali so émission lelo, naotika na nga te. Niveau ya makambo oyo tokendela na bakongo awa awa, mobangisa nga makambo ezali mama mikie. Donc oza na bapreuve te oyo elakisaki émission nga naosala. Naloba kaka eza mpona yo, yebiki eza bongo te. Tokobanga mpo wana obenga Patrik Engambe mabe, obenga nde mabe. Et puis toi te d'abord kina makambo Herman Kasongo na mwasi nango, mpo osala baintervention ebele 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 ebele. Yo moto osala baintervention, oza nano nani? Est ce que foyer na yo moko to liboto yo moko okipa ngo nanu te? Par rapport à nini? Pourquoi bato bataka baekrape ya mikipe, bango okipe makambo ya bato mosusu? Mpo ezalaka bongo. Je reçois des appels chaque jour ya bato, intimidation. Okomona nga aza molimo. Moi je prie na catholique, navanda na basango, na bandeko na bandeli awa. Je marche avec Mama Maria, ange Gabriel, Raphaël, Iriel na nsima kuna. Na ntango wana bato bakufa songo zonga kutu na physique, kangisa tosamba na molimo, okokufa otiki mokili pour rien. Je dis ce que je maîtrise. Kosala bablague pampamba wana te. Nga alia mungwa, nalia mungwa nanongo na bapoche, natambola nango partout. Bale oyo olingo obeta na lalu, est ce que oyebi ke nauti korate eloko moko na lokolo? Natali kaka, naseki. Nauti korate eloko moko na lokolo, natali kaka, naseki. Omoni babiso boye, mpo olonga nga bien, il faut bana nokoke koluka nanu koko bana na biso akufa ala mingadi Ferdinand Kinchala, obaye na kuna so si toke na grotte. Nana mama wana tokata yango te. Natali kaka, naseki. Oyoki naza pa video babetanga mpe lomo ya bongo, nazongisa yango. Moto anga amibimisa ye moko, konyokama te. Ebele bokoleka bemiso, botubela na bino, boloba no bambrema. Ngai nayebi oyo nazali. Ngai nakembi fort na vie na nga mpona po lelo nde bote ah, o Gogand nasala boye, saka kaki bana 2002 ti lelo, tonawaki 18 19 ans carrière maboke. Namona boye osakana te. So naloba mamba Herman, naloba ngo lokola acteur te. Bobukana te. Nga Herman afutaka nga mpenza lare na fin du mois lokola attaché de presse ne na baavantage nazwaka fort na nsima moto wana. Gogan, c'est vrai, fanatique oyo alingaka président Herman Kasongo quand même azalaki desi. Baolanda yo na, na Naomi Barcelone Star TV. Oyo ye moko mpe président Herman aolanda yo. Voilà, yo yebi kaka donc ba comprendre nga, ba comprendre nga. Si faut oloba na bato wana mo okoloba na bango nini? Asengeli na ye bolimbisi na bafanatique na ye et puis tous les deux familles, famille na ye na famille ya mwasi. Alobaki pardon na oyo eleki eza ye nde mama esalamaki bongo. Donc oyo ata motema olimbisa bien, oyo bamonaki fa alimbisa te, fa nionga konde konionga, ça ne change rien du tout. Toka na mokili ya Nzambe, nul n'est parfait, biso tosala mabe, tosala masumu. Et puis ngai jamais est-ce que olobaki Herman aza parfait à 100%? Non, banda ana nyonso Herman, oza moins infidèle par rapport parce que otiki mwasi na yo pendant 4 mois et demi na zemi. D'abord eza bien te parce que ebele bozo renverser makambo tolobaka. Gogan Sipon aloba te Herman aza parfait, asali Brunel mabe te banda balingana. Non, ocomprendre? Donc Herman asalaki mabe par rapport infidélité na ye ya kotika mwasi maka abime na kanda papa mama oyo elekaki na ndako na bango, mais fallait quand même azonga parce que atiki ye mwasi na zemi na mwana. Mais yango te nde etindi ke banui Herman mpona makambo wana na clair. Ok, c'est bon. Gogan baosala mwa signe kuna na technique, tokomokeda na mwa shit. Totika na deux questions oyo na otunu rapide. Affaire Suzi Bantu Ndoki na bata maboke, Suzi Bantu Ndoki, tolali tolamuki tomoni titre Suzi Bantu Ndoki. Yo la yo en tant que mutu na yo nini? Mais ndoki amonaka moninga ye ndoki oyo onzakanga Suzi Bantu Ndoki ye pata ndoki, c'est tout. Nga kolobaka bongo mpo nga nena bona nanga ndoki te. Nini fana mona namonaka masanga kameme na ndoki mitema mabe balingi kaka banui Suzi Bantu lokola bango desi basambwa lokola Suzi Bantu bana maboke komi ezalaka propre, bali bali mpe Suzi Bantu mpe bapeka sali nde mona bango. Suzi oke Suzi Bantu bana oyebana na ye nono okende ranki na motu te, okende na polémique te, et puis nono oyoka teke alingi mwa moke maboke. Alors soko bango lokola balinga ba moke na maboke, lokola ba bandoki basima bakili ba lesbienne bana ba pd nga bali mpe Suzi Bantu lelo komi pesa nini ekotaka na makambo. Donc clair na mokuse, motema mabe kaka. Programme en groupe rapidement. Merci beaucoup. Donc na bato bayebaki te, Gogan Suprême désormais le patron du groupe Vient Voir, Vient Voir groupe na ngai moko oyo nazo sikoyo kotravailler. Donc bientôt la bomona bafilme naoleka nao sikoyo na Sina Active. Napesi Cordon Junior mbote, napesi président Caleb mbote. Merci mpona ndenge ozopromouvoir baartiste comédien ya Congo. Boto bafilme kitoko ya mwana mwasi moko ezoya kala mingi te. Film yango ezala dirigé par nga moko et puis réalisé par Dabi Matuka. Bomona yango kitoko ya mwana mwasi moko, donc ezoya kala mingi te, bomona yango. Donc bozalaka branché, scotché na boulot oyo tosano kitoko. Donc voilà quoi. Merci beaucoup Gogan mpona kabwana yo na olingaka na sukisa no na rubrique oyo. Réalisateur bendelanga Gogan bien, benda ye vraiment. Gogan le King Molimo a sikoyo Obril moto aotala yo, Obril aotala yo ana posa aconseiller Gogan en tant que fanatique na ye. Esalaka bien naluma leba avant nanga trop azwa mingi oyo nga asalaka eza bien. Faut kope ya bien boye, eloko oyo nasala yango trop na babiloko na nga eza bien. Obril, Gogan Suprême ye yo aotala yo, napela kaka conseil moko: nde osali groupe wana, longwa na distraction ya basi ya groupe et puis zala motema monene, groupe esimba. Merci beaucoup. Mot de la fin, puis quelques dédicaces na bato balandi. Mot de la fin nanga, bato basabonner massivement awa na na Naomi Barcelone Star, Star TV parce que eza chaîne ya ndeko na biso. Basabonner vraiment massivement, esala mpena bien parce que basunga biso. Merci beaucoup na Magabi Makuta, manager nanga mona njili ya ntongo, Juvertine Toyo ya Père Double, merci beaucoup à toi. Merci beaucoup à Banque Mondiale, les vrais exemples à suivre. Merci beaucoup à Oseline Malolo, Papa Justin Nzengo, Papa Moko bien. Merci beaucoup à Serge Lukoki, le mandataire d'Orléans. Maître Sapazo Mongo, merci beaucoup à toi. Merci beaucoup à Matoto Kalambayi, ya biso. Merci beaucoup à la belle Poutou Meralek, nanga propre, Igeti Poutou Mwano, ya Papa Acti. Merci beaucoup à Monsieur l'abbé Acti, abbé nanga oasi maranga, oazananga tout le temps. Merci beaucoup à Judith Massia, la banale El Patra, au continent, la patronne de l'exotique alimentation, ya yemo na Paris wana. Merci beaucoup na Lalou Maleba. Merci, merci beaucoup à Charlie Nongi Vidole mon papa. Désormais kala mingi te Gogan Supreme ba film na Vidole TV bomona yango esalamaka mingi te ezali na papa. Merci beaucoup na Barcelone Naomi na bandeko nyonso maboke Hans Luzolo yatalaka nga mwa soki napesaki bambote. Merci beaucoup na Hans Luzolo, merci beaucoup à Darby Matuka, merci beaucoup à Noirite Gemena. Anorite Gemena mère ya Gogan, merci beaucoup à toi. Merci beaucoup à Mireille Mir Makano, merci beaucoup à Patrick Ngambe, Grâce Nzimbu Sina Mputu, merci beaucoup na bandeko tout oyo nazala na bango na tout ikoli atonda, merci beaucoup na Serum Samba bandeko baza ebele, merci beaucoup na cameraman na filmer nga nsima Igo Kapongo. Igo Kapongo, merci beaucoup à toi. Merci beaucoup na Abiba. Abiba la star, Abiba, tu Merci Abiba. beaucoup, Gogan. Merci beaucoup donc na Abiba Chou. Merci beaucoup, merci beaucoup Gogan. Merci na ndenge ondima ko kondima invitation na biso. Donc voilà. Voilà donc oyo eza Naomi Barcelone Star TV. Eka Muchanga na shoko pena na émission. Père soki obokeli nga mwa weste epa Naomi Barcelone esala mwa bien. Napesa numéro na nga ti. Napesa ko. Plus 243 85 018 1350. 243 85 018 1350 so obengi nga mpe ozwa nga mo Eka Muchanga. RK Muchanga beau frère nga azalaki na fête te na oleka ba bière na nga bokela ngo na WhatsApp. Nayebi biso eloko moko ve na nga PM alobaka boye mayele na mayele basalaka mayele moko no ouais, ouais. Et puis zoba na zoba mpe basalaka buzoba moko siko biso awa na Naomi Barcelone Star TV toza na RK Muchanga plus Naomi Barcelone égale ya Bark. Oyebi Bark alors? Bark. Ok, Bark, la fille à papa, la fille à maman. Bark, la fille à papa, la fille à maman. Futa pe nga ko libérer nga mwa mukina ale la fona. Merci beaucoup Goga. Merci beaucoup na ndenge ozalaki branché scotché ko la émission na bino kitoko invité face à Lalou. Tozalaki bongo na Gogan le King oyo tobeti masolo ya président na biso Herman Kasongo et puis tolobeli pe affaire mitakalisation ndenge eleki leki. Merci beaucoup na RK Muchanga mon boss. Babi RK Muchanga Champions League na pesi yo mbote, na pesi mbote ebele na Zola de la Cruz na compte ya Barcelone TV, na pesi mbote ebele na Judith Masia la banane la fontaine mon boss mbote no yango wana et puis mbote ebele na Darby Matuka Anuarita Gemena ma maman ndenge ezalaka kaka na pesi mbote ebele na Jiveshin toi le père de Gem, le père de Jimo et puis mbote ebele na Sugar Baby elle partage avec ses amis Banque Mondiale le vrai exemple na pesi yo ba mbote ebele et puis mbote ebele na Yannick Makiadi multimillionnaire Njilwa masala nga na pesi yo mbote ebele na pesi mbote ebele na Clave Maleba Grand Jogo Christ Page Mbala Fifi Mabiala na kati ya Maroc na Rabat Salon eza moko Sacha R Stevie leader Sombo na kati ya Maroc Chokolo Platini Emani Ndongala bino nyonso tout boza ebele bo continuer toujours ko s'abonner Gogan obisu nini nabosana ye kobwaka nabwakaki nanga deme funa nabwaka esusu bien mare abimi tata na palais anuarite gemena mare ya Gogan Anuarite Gemena asira bi Gogan suprême na futa yo palais mwa oyo yo Anuarite Gemena mare ya Gogan ana palais abimi te atali gag kaza rouge mais osanti mayele naza mpe kuna na Anuarite Gemena funa koma bagag nanga kuna. Merci beaucoup. Merci pour la wana na mère, merci beaucoup. Ya eda biso to Anuarite Gemena ma maman chérie ya yo yango Babi bo continuer toujours ko s'abonner massivement na Naomi Barcelone Star TV. Bozwa ba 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 musique kitoko. Ah vraiment bozwa ba musique kitoko. Po bientôt nga mona za déjà awa dans nazali masolo za fanda. Merci beaucoup l'équipe technique Igo Kapongo. Merci na Rolly. Merci na Naomi Barcelone TV mon boss Star Aline. Star Aline, Star Amon, Star à partout. Donc voilà quoi. Ngala bino tokutani prochainement na nouveau numéro. Merci.